mbote mingi na balandi nyonso tu oyo bamesana kolanda la reserve gelor sambiaku necongo na badiaspora nyonso tu en toucas vraiment natombeli bino journée elamu oyo toyaka na plateau a mpo tokabolama e oyo namemeli bino to tosala banaliste politique bosabone bosabone masi vema na chaine na bino bolingaka mingi oyo bomesana kolanda mwana mboka molobeli ya peple kongoles défenser ya mboka oyo aza avokat na bino koyaa kokabolana bino ma oyo tokumbelaka bino na plateau na biso me esengo ezali kaka nini na yo mpe okolanda ngai soki okosepela na émissio oyooyo okoloba kaka merci na mokonzi ya mboka oyo selatoute premiere fois na histware ya mboka ya konome mwana mwasi na teti ya gouvernema mpe abimeli wapi na nekongo selatoute premiere foi banekongo baonore bango na modele oyooyo antuka esali vraiment esengo makasi mpe ngai oyo nazali na plateau na bino nazali nekongo 010 nekongo na ye awa ngai na bino tokabola nini yango nalobi bosabone bosabone ngai na bino tokokabola maloba mwa mingi mpo bokomprendre barealité nini ezali koleka na kati ya républike démocratique eh, di congo bino moko bomoni pluier atake na ngambu ya pperd to agitatio na ngambu ya pperd pe bozomona badéklaratio parci parla ya pperd mpe tokosolola yango arapo ler leader oyo oh ndenge asalaki fuite de maume abimi libanda ya mboka mpe na badeklaratio ya bamambre na bango balobi ke liader na bango kilunicluplé akozonga na mboka tokodevelope mpe awa balobi kluncluplé akozonga na mboka don ndeko kabila ndenge abimaki akozonga na mboka pe na déclaration ya mama olive lembe na badeplace ya goma na badeplace ya goma bokozwa so, yango awa mama olive lembe alobi nini mpe na bamouvema oyo ezolinga kosalama lisusu na katanga kuna mpo na kodestabilize ville ya katanga ya grand katanga dongi tokosolola yango mpe awa mpe na déclaration ya edi kapene générale ye t aza charge kuna ya baopératio komanda ya kuna biloko nini alobi awa tokobeta mpe masolo awa oyu, e na mpe bamesire oyo ezwami na mboka na biso concernat kuluna kibandi don balobi se foi babanda kokɔta sikolo na bandako parceke baza na baliste nyonso tu oyo ya bakriminele to bakuluna baanda kokote na bango na ndako bakobanda kozwa bango moko, mokomooko awa tokobeta mpe masolo ya premiere ministre oyo abimi ya mwana mwasi ecque ye akoya na changement to te to ekozala kaka répétition ya sama lokonde repétitio ya sama lokonde don tokosoola ah, yangobocomprendre mpe bozwa badessus de carte na bandi mbala moko na premiere point na ngai ya par rapor ya déclaration ya bamembre ya pprd na déplacemet ya ndeko kabila oyo azalaki za an, ancien présidant mpe azali lisusu sénater anvie par déclaration ya mama olive lembe na badéplace mama olive lembe azali cler mpe neti ya kolobake klun klplé badeplace ya goma o barefugie oyo bakimaki bitumba bisika baali oyo bayaki na goma mama olive lembe apesi bango message ya espoir ki ba continuer ko bonde la pour que mo bali nayé azongali sususu na bafer pour na ba silisa ya este aw asko yonde to ko kota na muzindo bo comprendre nani azokosa nani to nani azoko sa banane nde to ko solango abo comprendre ba réalité bo sa ba desous des cartes to kemba la moko pour na correspondre maman olive le maintenant quelque déclare quelque notable y a p perdre bo comprendre ba réalité bo mona mboka oyo nzambe kaka o biso tolobaka bakongo nzambe kwaluzolo sinon a mpo soko olandi olive lembe biloko azoloba e ya na bato mosusu soni sesila bango dabord na banani oyo bayesi gerre ya este makasi tozala clair mpe tozala onet ceson des gen dipepered de, bato fcc nde bakreaki bagroupe ya ebeleebele ase bango bayebaki dejà ke kokreye ba insécurité e par si par là nde kovandisa bango na bokonzi batemps ebele bayalaki nde surpris is éta surpris ya komona e e e ke parti oyo eza socialiste eyei erenverse bango erecipere baton bato de commandemat bayalaki nde surpris tolobake mama olive ke no va déplacer à Goma bo bo, bo Sambela mais fallait poser maintenant à maman Olive la question maman binobo zala qui n'a pas fait est-ce que guerre est de qui si binobo sala qui n'a pas fait n'a mbali na yo est-ce que bitumbo est silak soyons sérieux totika kokosa peple moma oyo peple akomi eveye eza su makambo koya kokosaka peple te peple esa fungoli miso ayebi ke bakabili bayelaki role ealaki kaka moko pourke konwire peple ekongole bango susi na bango alaki ke kongo oyo ezwa ma prise e otage pas baoxidenta naye bandeko no lelo bayabaya kokosa biso kaka eloko esalaka biso pasi ezali nini mutu oy azoboma bino na butu me na moi azoyela bino ba edi mutu oy azoboma bino na butu me na moi ayeli yo edi dea lokuya ndoki ye mutu ale mutu me na matanga yi kolela azolela koleka bato nyonso tu doya atalisimaki eyendala na mawa vraiment ya koleka bato nyonso nde seke bajan ya pprd baki kosala mboka oyo bato batiango cao seson t eyali bango mboka oyo soki ezokendi na libulu eyali bango bayelaki biso système ya baforce commune ow bayelaki biso système ya pouvoir ya kobangisa bato motu ayaki na liberté te no soko olobi boye mbam batie oyo maboko osali boye batie oyo maboko lelo oyo bagibakoma baexemplaire bangbakoma baexemple ya ba malamu ya kopesa na biso peple mei ntango bahalaki na bafere mpo na nini teke bayalaki modele wana yi mpe mtuna ntango bayalaki na bafere pourkuoi bahalaki modele te nde le lelo oyo bazoluka bazonga na bafere omoni kabali touo bazosala oyo nyonso too eya na yango deja revele nyonso ya revele ezali mpe condane kon yango nakosenga toujour na bakongole tofungola misu tozala eveilye soki tokofungola misu te eyalika eh, biso batobaokosoufrir ango ba basfaaseeomoni no ongo bo obazlaki na aaone aaeaoaa aiayodeaaabalngioaunayol an ozalaka na, ba ba, ba, ba na, na fase wana ndeng ozaeliaaa na ae wana ocontinue toujours kozala na cadre ya médiocrité nde susi na bango yango wana bakolinga oyo ozala malamu te alokikokamwsa yango komona kaka yo kongole oyali toujour kaka derrière bato wana eloko nini oyo bango batikalaki kosala te ntango bazalaki na bafare oyo sikosoobazongibakok osala ns ezali ler oyo etali bahef de letat manda moko renuvelable

Pourquoi peuple Bazo continue toujours à poser ça? Il fallait maintenant poser cette dame la la question. Qu'a dit la raison? manière ni modèle ni constitution, ni état ni nombre ni parce que ça salit deux mandats et s'il y a Il soit raison un quel mécanisme? Il faut poser la question. Bah toi là tant Bazou la discours et pas inabino. Attends mais mbongo ekosala bino eloko te me oyo ezali importanelii kimia ekota na toute letandi a la république démocratique ikongo ndeoko okikoluka wana koma bakopesao lipa ipaolineoa naguerre o somonalipabitmb eali baesol deoo banobakosaa bango nde bazkoboma bino e kaka bango ndebaebinobavivre tozala awaawa nayebisaka toujour na bato kabila atikaki bokonzi oyo na motema mobimba te même remise de reprise oyo ye asalaki asalaki yango mou na motema mobimba te barwande s toujour comsa moajevoudi barwande baalaka toujours ndeng wana don ayi na ene eh, moko boyedon selon ye bamanda nyonso oyo ye asalaki o ekoki te elafali azonga abakisa su bamanda ifo azonga lisusu -sou po abakisa su bamanda nous alonmena dans culfo areace esalamaa ce a ntango areace ezosalama yangowana nde esalaka mboka e avance yoyo osalai osuki tiklape moninga bano baaolinga te o batikeli ebonga moninga wana mata mpo ablisoki mnina wanama ninan wana kozwa se il fali koampesheye yepa asala malamu te

soki ekipe i kobeta bien bango bazai kosepela so ipe i komarke babibai kosepela ma soka ekipe ezwimwa bakelque défente babaya ekipe tozala loka basportere te ma mo notre paysmo notre pays tolinga mboka na biso pato ana mboka mosusu akokende te ngai nayo lelo awa so makambo ebebi ngai nayo toyana esikay kokende te alorsifa tolinga mboka oyo omboka oyo ezali mboka bakoko batikeli biso ezali mboka oyo nzambe apesi biso mpe ye mutu alingaki tobotama bakongole celui mmese dieu alingaki tozala bakongole mpe ye motu nde asala biso bakongole maienant awa tozonga muke nsima bokomprendre sikoyo kabali ya bato ya peperde bino bokomprendre te nyonso tou euti wapi nyonso tou euti paske augustin kabuya aka 47 mwna bute cilumba arevese bakope na bango atrair bakopeag atrair missio na bango baprojet na bango mabongisi ba na bango amabe nde abebisi yango babeka sok omoni ndoki belela mpo ndoki abanga mbala moko bango balaki ba deja na kope alaki nini nde bakendaki bakozonga na baafare bakoluka bakree bainsécurité ya makasi surtoute si lestandi ya rdc yango mona basala cop ya 26 province bayebi ke na chaque province bakokrée insécurité ntanko insecurité ekoma makasi bakobima skoli libanda ya moka bakesala balobin ta bakosala balobin alokomona baeropéen bakopesa bango lisus onfianceban bano iusuakokoinstale bango lisusu bazonga li li lisus na bae oyo mboka nini oyo tozokende na ngo don bango nde bato basali ke kongo ezalaka toujour na susa notage ya ba ocidante toyalaka toujours controle e menace e manipule r peple bantou nunosome de bantou toza peple bantou tooki kozala toujours na susa notage ya ba étranger te mpe nayepisaka bino mete foi binobokompanaka te mboka oyo kongo eyalaki ya kokufa mpe ekufa kala parrapore niase banda kokambama na mopaya ces bibliq nyonso bozomona physikue boye ezalaka na spiritualité ebandaka spirituel nyonso tozomona boye physique ebandaka na spiritualité oyo balobike mboka elakelaa mabe oyo ekokambama na mopaya c'est sa optio

kongo eza ya nga eza ya yo ezaaea eenaongoaabangoyalai nii loske bapasaki bato nde komandema epai yafachi na mitema na bango bayalaki konta te yango omonaki nayeisaka bino tkabila asalaka déklaratio moko boye na libanda ya mboka nta asalaki mobembo kabila alobaki nini alobi geparme abiento nayebisaka bino paiyango bokende na bakini marshé nyonso to do. baokuta na porte bakini marshé bakoma abiento abiento elii kolobanin sika sikoyo don ndenge tokete ozonga abiento tozoya bandeko na ngai siko ntango basali likopa wana natesa bino omoni memi nanga nanga aneka étikete nanga oyo bomona one nanga akekorejuinde oup ya ede Do ya doyaeneeka étikete O oh, eza lokola mwana soso avimbi na nzungu me mama ne motu avimbisie mama aza na se donc bozoki komona nyonso oy nanga azosala propriétare ya nanga se ndeko kabila je vous dis, je laje vudievconfirme propriétare ya nanga don patron ya nanga ya corneye nanga se ndeko kabila proje wana eza ya ndeko kabila eotala na esprit ya korneinanga akookenna rébelio te lâge vou0 nakotalakakorneinanga bye artalinaotalaka firesaokena makambo etalian libanda na abandé -abandé au -abandé au -abandé france après ake korégion de bagroupe akekde ba m23 rbabandeabor kosala ba déclaratiosirdéclaration lelo oyo todevale ba propo na bango mpe baplan na bango maciavelique tobimisi yango na mpwisa boy tobeleli bango ke soki peuple ya este bacomprendre dejà soki gerre ya este eza ko resister ce son bato ya pprd ya fcc

bareve kutu te soki bazo koreve bazolekisa er na bango ya pamba fo basala makambo mosusu daler kutu ngai nazoloa bango cleir nazosengana ke pperd lokola ezakomi parti moko ya menace parti moko oyo eye mpo na korenverse to kobebisa bainstitutio ya mboka esengeli e disparaitre parti wana esengeli elimwa pperd il y a les sous partis à malonga tes amis partis à malamou les sous soutiers parce que quand même ce que tu as déclaration y a pas a cadre à perdre vraiment nous avons posé la question est-ce que tu as la à civisme toi est-ce que l'azan instruit toi bas so on fait la déclaration par haine, seulement par jalousie pour balinger mouto azan en tête sans mots cathés ouais mouto azan en tête sans mots cathés tout à la claire tout est à la claire non

Oh les lois, oh c'est quoi, bah comme déclaration, y'a quoi le bâclé, non. Est-ce que so ceux qui vont te rejoindre naier M23, y'a bongo ni ni nakat ya pe perdre. Bon, tant que na pe perdre, bah ken na, na inos sacré. Non, soyons serrés. Hein, tout bien mis, ça peut bagage intellectualise, mais nakat na. Eh mon frère. Eh, ceux qui camére, na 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 au dessus ce tamba na au dia. Eh, hein, c'est honteux. oedeeoanabanana yanzambe naai yamambooyollaieeea ya nzambe mo akomaki kosala makambooyo ezalior ieu slete renes banganganzambe bayebibat oy bazgabaamele bango pourepeuple kongole aontn oosoiirslaetereomaiosala maambooyoea nayee

tozongi awa na masolo na biso awya bato ya peperde bandeko bagere pandan 18 as sy sé pandan 18 a bango bamonaki baier na bangotena bafti nabango t ba ayeomona sioba a aayeikomona nde bafti na berer na regime afati me ntango babandaki ogére bango bamonaki berer te sikoyo awa tozongi ntango fernand camber azolobake soki bango bato ya pprd pe to mamambre ya pprd pe ake ko rezuindre bayimi23 pprd pe na kati nini o ntango bango bazokende na kati ya unio sacré donk bazali libre ya kokende sik so, awa tosola ngai nabino tocomprendre ba realité soki mutu akei na kati ya unio sacré atrair mboka to azoyede mboka swyi sire so mutu ya parti songolopa parsque union sacre eboyi parti moko te presque soko olandi baparti nonso tu eza na kati ya union sacre asiko totuna na motuna mutu soko akoti na union sacre asali peche upa mei kokende ko rejuindre groupe ya batomboki mpo bakontinue koboma bakongole lavo saluesa Congolais, akeko region de group moko na est ya barwanda mpo na basala masacre na bapeple kongolais s pepleni bino bozolinga bodirie peple oy bozoboma bozo bo jour o jour skpepleni pepleo bokrée klimat ya mabe na kati na bango bo obandioboma spple wana nde bozoluka bozonga na bafere mpo bodirige no peple syo sér biso bapeple tofungola misu peple asuna temp erer te toasuna tem te bato baela biso badiscur oyo ke ekotonga te disur oono ei biniur oryabolingo boboya kongo eza na posa ya lunité avec lunité tokokende liboso tosimba na biso na biso aabio nabiso bakongole mpo tokende liboso oede mboa biso yonso tosangisa maboko onimoko epelisaka moto te

ornel nagautaki na seni za pemieniresi babore ba deuvernemna bango bakokrée ba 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 nsecurité ya makasi na este wana oyo ezake ti voir mme bakokende tina banégoiatio bokomona sikoyo oki baresirssiobno aomonasko batonde bakobima ti bomoni augustin kabuya abeleli aza na raison ya kolobake kabila mot azosoutenir bayi m23 oabiamt oluka insécurité na boka oyo nga napue yango entane défenser yapeuple ekongolas garde du temple nae yango seonyo aloiev kabila mot asutenaka bayi m23 cest vrai yango moni batindiki corney nan yo kende banda bamouvema tndin nasuka na yango biso baya ndrt okoya kobima sikoyo po torecupere siko masolo annamakabonazlooona babandi siko balobin libanda na bat oyo baling koya kokonza biso na mboka na biso babandisiko balobing libanda anza bango babandi bamuvuma wana bakki koterorise mboka usina bango eyali nini barecipere nde monopole ya mboka tango bakozwa monopole ya mboka bazongi lisusu koniokola populatio don nga na loba yango toujour mondele kongole kopesa confiance na mundele te topesa confiance jamais na mundele susi ya mundele eyali aye azwi bénefice na ye yo tikala formeoza wana

militaire mon côté au yau akoufi n'affront bangou nous ce bazo portait bien et bazo salamusala bangou comme il se doit leur mission c'est de chasser l'ennemi abimali banda ya rdc c'est ça leur mission nguna abimali banda ya mokoya ngomoni soko lundi bien te commis déjà na na je suis un peu sabine pour te commis déjà na ba, ba septembre quelques pourcents au yauke okay, guerre na est c'est ça nini et si là nanai saka ba te bélé soko guerre na est c'est silly beaucoup moins ngomou awawa isare ekosikoratrape biso w bokomona yango ndenge papa na biso simokimbaaaoyo asal mpe bato yanambalobi de tokofte dejà anniversaire na biso le 6 avril eza lobi oyo tokobimana babalabala tokobeta bafanfar banini mpe nayebikelobi ezali pe, pe frier yalaka dej rier oyo tata ekolo basengasenga yango mbula na mbula na ntango bato ya 18ae balaki na bafere batikalak kozwa ango te meis fati aye avalorise bansete ba, avalorise donc baprofete oyo baloba maloba na mboka mpe makambo yango oyo tozo vivre yango yapas match awa sikoyo tozo devoile basekret ya bato ya pperd pe, awa sikoyo bayi kosangana basangani

oposiionbawaki kokoka ngo te udps oh, esali 3 a 3a nappoiio na s akangaki motema kino nzambe asungi ye ayi kozwa bokonzi koma sikoyo bino bozokolaka kosuporte te na kati ya opposition koma bolingi toujour bodéranger pouvoir place ma ntango bino bogeraka dse y koede bino na opposition pourue pouvoir en place asala malamu mai bango sele contraire onga na yebi opposition baedaka nde pouvoir en place pourke aeide population oyo pouvoir en place aki kosala te batindika bango básala yango mpo na bien être ya population ma bango sbaye ba sikoyo pourke nde baboma lisusu nde population barezuindre am23 ba mporke population aontine toujour kokufa ala bato ya ba bongo nde batooyo baye koede so baki kosenga e ilf bazonga lisus na bafare no aeblepplenle pays mboka oyo ekokambamaka lisusu na ba, ka ba étranger te mbokaoka ndenge bandi kokambama na bana ya mboa angoooya oaanmoo bazwi masolo na ba maboko ma bakoma mo odirige mboka na bango don esili et etikali bongo mpona libela oyeba yango esokoza étranger ozo reve odirige kongo oyo ka nayo Pour que les Congolais aient pris de conscience. de conscience. Les Congolais ont de conscience. Les Congolais ont Parce que les Congolais sont été Comment ils Comment les Congolais ont été étonnés? Mais ils ont toujours souffert. Il faut poser des questions. faut poser des questions. barichesse nyonso oyo ezalaka na monde eya awa na kongo mais comat population pauvre populationai kosoufrire mpona nini bayina nyonso ya lokola na, na fami bana biloko nyonso na, bilo na kati ya ndaov maambo onsoono balalazala andaovosrovez sa ormal bato oh, bazosala bongo pourqe kongo oyo oh, tokontinue toujour na kati ya souffrance ce son toujours baaa bato oyo biso toyamba yango biyamba to yamba, yamba, yamba eza mabe mutu bat obag bayaka ba baye bayekoli bakongole bazwi lolenge no ya bakongole bazwi esaliliya bakongole kolobela ya bakongole mofologie ya bakongole esili bavandi libela baomi bakodikte bino baomi badiktatere na bino a biso tozotikela bango toujours nzela yo moko kongole oyo oh, ozwi kolanda ngai yo moko oza nani tala babiloko ebele oyo eza na mboa oyo oyo etongami na mboka oyo okomonago ou, asootalibeso des étraner tala la plpart ya babanke oyo eza na mboka oyo la plpart ya babanke luka banke kongole moko so okomonag nyonso o babanke ba étranger yango ozomona ékonomi ya mboka esimbami e, na ba étranger omoni balibane ba pakistanes oyo ba indien oyo bachinois omatsada ndenge alingi mpo abik bango nde bagere bafere bango nde basimbi ékonomi ya mboka hey, yeah. vtresa normal na mboka oyo ezali serie mboka oyo ezo résone malamu et ceqe ékonomi yambokaekosmbama naa lae omonise soki économie déj ya m pays esimbami epayabapaya boyeba yangoboza besve ps wana ezozala bna

c'est sa mai biso toaika toujours mboka oyo ezonga nsima mboka oyo makambo esimba te okomona mpe kongole akomi malere mpo na mboka na ye azolaka mabe azosaka kongo ko ekobonga te kongo ko ekobonga te no tolongola biloko wana kongo ilfau ebonga mpo ngai na tosani tobonga lelo oyo tokoma sujet moko ya mokeri epai ya batoy bakalibanda ya mboka bango pe kuna bazosoufrir so kaka obengi yebanini by ayebi kakake ooena oh, okosenga ozomoi ezosala so biso bien te alors kaka bato oyo oyo baniokolaki biso lobi lelo oyo bayei epai na biso tozongisa bango sui na bafare ttvsa normal bato oyo baniokolaki biso lobi panda 18 ans bafarse commune babomi o nzala couran na mai eza te vi sociale ya kokufa mai kaka batu wana bayina besoin bazonga lisusu bayekaka kosenga maboko epai na yo yo mpo tndre bango loboko no sy série seke tolingi mboaoeoonmbooalauni so to to mpo tosauve nation oyo mboa oyo ezai yaioaloi bayela biso ba e système ya kodistra biso na biloko ya batribalisme ah, oyo ekolooo bayokana ba na oyoteyoaoana ba na oyo te dirige pour mirenie ntango tokobetabangotokobetabango bende tokogane ope na biso ezala resi or biso nyonso tu mokongo mongala moswaili moluba biso nyonso tozali bana ya tata moko beto na beto tobima na kati ya distractio bakongole po ezali misio moko ya revei tobima na kati yaongole toza reve mingi mboka oyo bato bakotonga yngo senou la geunese biso bato kotonga mboka oyo bato mosu te biso soki baine na biso ba babebisaki na biso bagene ba ba tobebisa te biso tozala na unité pourke totonga mboka oy lobi kongo ezonga mpe ndenge tozalaki na kala pys b ea1 pays pu bo ke avant biso nde bagenesse nde motu kotonga mboka oyo tozala kaka te kozongaka esika moko lokola baintele babebisaki yango makambo ezo koevolue te biso mpe ndenge toye tobebisa te la directement nakiti mbala moko na premier ministre na biso yo azali mwana mwasi tuluka donc mama omoni place oyo sama lokonda asukaki yo oyaka banda oy matisa makambo o place oyo sama lokonda asuki yo oyaka matisa volume yo koya mpe te na histware ke no lokola sama abebisi lokola sama na tan ya samdolar eza soki 28 soki 30 yo ya ekoma pe 35 pe alobake te eyali mama te motu abebisi utaa esalele eyalaki bongo te toalaka ntango bapesi o atributio moko boye bapesi yo manda luka mpe osalela manda osepelisa bato bapesi yo manda mpe na peple mobimba komsa istware na yo etikali ata lobi okokende me bato bakoresonaka yo asoki ah, mama ntel alaki mbele makambo oyo ezali tefoota ogardaka barhive ya bien mm. meadeteke batkutu nde bazosengake okeno okay, to okufa oo oh, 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 disparaitre no me nalandaki ye moko mama premier ministre biloko alobi tuluka judit entouka esali peuple kongole esengo e eple kongole aikozela kaka eori te eple ai kozela nde a mpo toyoki bateori ya lolenge na lenge na mboka oyo oyali ndeko na ngai oyali mama na ngai nekongo ngai mpe nayeli nekongo na tombeli yo ebu elamu manda elamu osala mosala peuple kongole asrtve toyokisa ba dabord peple kongole dabor, soni te meme banekongo toyokisa bango nsoni te parcee makambo oyo etali administration esimama na banekongo aatiobanekongo nde bayebiadiraio malamualors mama okola yo ozwi bare ozampe wasi nga nayebi basi baalakadire asibaalaa aria banaanasleaaaamboalaa mpasi mingi oya kokuta mwasi na biloko moko ya bagashe droite ya bachiobochiobo basi bayalaka toutdrot basi balinga toujours perfectio nayebi ke mamaootanga mpe wa mayele mingi toyebike okosala pourkue bakongomani basepela alors tosala mosala pourke mboka e avance lokola bacheyo wana ozwi batonde commandemat mama ntuka sala mosala peple nyonso asepela loloenge yo moko olobi oya kosala face na dollar mpe okka kosilisa insécurité oyo ezali na este omoni mpe ntango osali deklaracia bongo bana mpe ya kwa mutu badeplace ya kwa mutu wana babengi mpe yo babeleli balobi mama talela biso pe biso mpe nde tozongana bisika na biso totikaki uta kala don c'e sa mama bayambi yoy na motema mobimba donk moka esepeli na yo mama judit tuluka donk mboka esepeli na yo esengeli yo mpe ozongisa yango pai ya peple tezala reciproqe peuple pesi ba yo confiance yo mpe pesa peple confiance ndene ka mokonzi ya mboka manda oyo ya mokonzi ya mboka asengi kozala nde na bateknicie no babavarder lifo na manda oyo tonande na bateknicie babavardere te yo ye omeliore na secter wana bato babeteli wa yo maboko bato babandi kolobake soki mama oyo azalaki bandakala mbele place oyo besi deja avance ezali donk mama ifosala mosala bien nayebi ke makambo adiministration so, oyebiyango malamu okotravailye kitoko mpo na kosepelisa peple kongolas pen mboka mboka eavance mboka okoavanse kaka soki mama osali mosala malamu parcque yo nde osimbi baton de commandemet na kati ya gouverneme yo motu okoengage gouvernemet surtout mpe ozali mwana mwasi nabi surtoutmpe ozali mwana mwasi boka ekokende liboso oyebi deja babisika oyo makambo ezosimba te peple aosenga ebele te naloba yango toujour po peple nda ati ninga arbi tuna mama judit kestion ke demande le peple peple aki kosenga nini mama judit kestion yango wana peple aki kosenga kaka sociale na axe nyonso toyebi dejà euh, tata ekoloa baavance ezali aki kosala gratuité ya enseignemant wana toyebi maternité kwa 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 bel, kwa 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 wana pe batbaki kobota ofele wana mpe toyebi mas problème eyali nini le ventre enfame na point doreile mama soki kaka obeti eloko wana se tobeti yango dada esilokoban omonake okotikala monima ya mboka oyo mama judite na primatire okotikala monima mpe <laughs> tal mama nabi don yoka consel ya peple oyo aki koloba le ventre enferme na point dreil do, do. silisaka nzala biloko na wenze ekita kapacité wana oza nango kongo ya na mbongo kongo eza na nyonso pourke oae mm homage esila pakosilama ekodimine yakakodimine to a homage ndenge mokonzi ya mboka alobaki mploi susi ndeezali mploi ezala cree na mboka ue bajene bazw epansemet stn bonoe alemamayaka kota pe na kati ya likanisi wana okomonake mboka ekoevoluer me soki kaka ke toki kosala makambo moninga ndenge abebisaki yo po ye okei kosala kaka lolenge wana antuka wana mboka ebengami ekoavance nango te mboka ekokende okay. nango liboso te mei nayebi ke shef d état soki aponi moto seke ayebi ke motu wana azali digne de confiance ayebi ye mpe malamu po he deletat pano motu ayebiye ien ayebi ye malamu yango moni topesi merci na longo nana hef de letatnayebi te na nsima kamera natikai aome avancaavanc a balobi mint ekomi na suka vraiment en toukas oyo nakobakisa eyali nini awa sikoyo motu sokaki kosala malamu fo kolobela ye d ya degerade lycien ekofo papa oosala mosala kitoko mpe pleye moko ayi komona ndenge entreprise ndenge i komata oyaki kokuta bato bayaki ba na bareri ya basalere kuna na, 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 dege, na degerade ba, barerie ezali lsusu te papa motu asilisi yango do grâce ya lycie ekofo antuka papa umela mpe tokosenga na mokonzi ya mboka